Na biso eza vraiment simple, comme bozomona. So moto amono liboso, robe moko vraiment simple, mais soki opesi nsima, mais esengaki ezwanga vraiment, ekanganga vraiment comme ça. Omoni, esengaki esalanga comme ça. Regardez moi ndenge evandi na nsima, evandi vraiment joli na nsima e na mipanzi nango mpe. Comme bozomona, ensemble ya oyo ezali crop, mais ezomonisa biso libumu te. Donc couleur noire, Nzambe acréé yango mpona biso bato noir. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Vidéo ozali vidéo moko sponsorisée ya Bella Barnett. Bobi ke Bella Barnett etekaka vraiment biloko ya kitoko mpona biso, ba robe, ba veste, ba ensemble, ba jupe. Aza vraiment na ba look na oyo ezali unique na ndenge na ye. Donc voilà, bobi ke mikolo oyo ba moyo ekomi kobima, biloko ya sika mpe faut tokotisa bandako, esalaka kaka bien. Bobi ke 2025 yango eye, ba préparation, ba mariage ezali, ba anniversaire et tout, ba cérémonie vraiment ebele. Ma belle, kobosana te kobeta tour na Bella Barnet, parce que Bella Barnet, kolata eloko na okobima supu mpe sauce, okozala yo moko sans ke okutana na moto. Ok, comme nalobi ke balook na ngai ya lelo ezali balook ya compagnie na biso oyo ya Bella Barnet. Ok, j'espère ke boko aime. Eloko ya liboso oyo naye nango na Bella Barnet, bale belle dame, ezali ensemble oyo nalati ya lace comme ça ya pembe. Oyebi ke bata oyo tookende yango bona bata bamoi, pembe bakisaka sauce, pembe esalaka kitoko vraiment na nzoto. Ensemble oyo ngai nalati ezali ensemble ya crop top moko bozomona. Eloko nasepeli na ensemble oyo ezali crop, mais ezomonisa biso libumu te. Donc eza crop moko ya sexy, ezotika vraiment nzoto te ke libanda trop, que j'aime. E nalati yango na taille L. Oui, nazwi yango na taille L parce que bacrop nalingaki ezalanga molai. Nayebi ke so nazwaki na taille M, engaki ezalanga so crop te, engaki ekomanga soutien. Ok, bala vraiment evandi nga vraiment kitoko na nzoto, que j'aime bien. Omitanaki talatala ensemble oyo comme ça, ma belle, na vacances. Ensemble oyo comme ça, ozokende ta brunch moko, okozwa mwa cocktail moko bona mwa terrasse moko ya bien. Ensemble oyo comme ça, les belles dames, rien à dire, I love it. Même tissu nango ya lace evandi nga vraiment très bien. Même jupe nango na taille L evandi nga vraiment très bien. Ba les belles dames, natia yango comme ça bomona, eza na deux poches wana. Comme bozomona liboso, batongi yango vraiment bien e batieli biso fente wana kosala yango moins sexy. Comme bozomona, I love it. Naya nango pembeni na caméra po omona tissu na biso ndenge ezali. Tissu na biso ezali comme ça, ba les belles. Regardez-moi ça, regardez-moi ça, c'est vraiment joli. Tissu na biso eza vraiment joli, ba les belles dames. Comme bozomona, ezali lace. Na top na biso batieli biso doublure te. Top na biso ezomonisa nzoto, mais jupe na biso, comme bomoni, batie yango doublure. Mais mpona ozala seulement safe, il faut tia mwa cycliste na se mpona ozala à l'aise. Mais sinon te, ensemble oyo napesi yango 10 sur 10. Ngai so nalata ensemble na nga, nakolatela yango comme ça. Comme bozomona, ezosala vraiment ke ete ezosala vraiment ke madame ezogive. Donc otie baaccessoire ebele te, mais ntango moto azomona, même na mosika, il faut moto atala deuxième regard. Ma belle, boye moto akotala deuxième regard, ekorater te, parce que ezopesa vraiment classe, ezopesa vraiment chic. Donc moi alati simple, mais ezopop. I really love this ensemble. Nakobaka soki okosomba ensemble oyo, sombi bango na taille oyo ezali taille na oyo ya likolo. Comme boyebi ke ngai alataka mingi S, balace comme ça, alataka mingi M, mais na préféré nake na taille na ngai likolo oyo ezali taille L, mpe taille L ekoki nga vraiment très bien. Ok, ma belle, eloko oyo ekoya kolanda biso na châssis na biso comme ça, tokotala ezali robe na biso. Comme boyebi ke mikolo oyo mo bacouleur esala biso bien, couleur vert eza vraiment na fashion. Nazwi robe moko, j'espère ke boko aime. Na batemps oyo tokokenda na bata bamariage comme ça, j'espère ke boko aime, ba les belles dames. Donc voilà, robe na biso, ça vient comme ça et ça vient comme, oh my God, my God, this dress déjà. Naomona déjà robe oyo na nzoto na nga ndenge ezali. Ma belle, naomona robe oyo na nzoto na nga déjà ndenge ezali. I love the color vert nango, eza vraiment vert moko vraiment kitoko. Oh my God, Bella Barnett, Bella Barnett, nabengi yo combien de fois? Non, this dress is giving. Eza tissu serre comme, ma belle. Nakoloba mingi te. Robe na nga oyo, nazwi yango na taille M, nazwi yango na taille M. Je pense même na taille S engaki kokanga. Taille M nete soki ozala monene, mais tokomeka ngo na bino. I love it. The color, ma belle. Regardez-moi la couleur. Regardez-moi couleur ya vert oyo nde ezali. Eza couleur moko ya vert ya kolata na evening. Oh my God. Ba les belles dames. Bella Barnett azozongisa nga maloba. Azozongisa nga maloba, naloba nini? Bella Barnett azangisi La Rose maloba. Naloba nini, ba les belles dames? Regardez-moi ces robes. Regardez-moi ces robes ndenge evandi nga na nzoto, ba les belles dames. Mpe robe oyo eza bien parce que ezobendana, tissu nango eza kobendana. Donc ngai so nalata robe oyo, je pense que nakende yango na S mpona etika nga batissu ebele te. Mais même M comme ça, c'est pas mal, mais S ngaki ezwanga vraiment, ekanganga vraiment comme ça. Omoni, S ngaki esalanga comme ça ici, parce que ici, regardez, etiki beaucoup, etiki batissu ebele na elamba. Mais d'abord, totala d'abord elamba ndenge ezali. Bella Barnett, bravo, bravo na robe oyo otongi. Eloko d'abord nasepeli nango eza d'abord mapeka nango. Botala mapeka nango ndenge Bella Barnett asaleli biso yango. Atieli biso yango ba éponge wana, comme bozomona, atieli biso ba éponge. Oh my goodness, this dress, c'est 100% souple. This dress oyo ezalaki kaka na noir, couleur nanga préférée, mais cette couleur aussi, j'aime bien, mais soki ezalaki kaka na noir, couleur nanga préférée, rien à dire. Robe oyo, bo excuser nga mpona otala kitalatala, ebimi vraiment supu. Robe oyo na suki nanga mikuse comme ça ke yoyo asali ngai, ça fait déjà kitoko makasi. Robe oyo na ponytail moko boye ya bien, nwani moko boye ya kitoko benzi, robe oyo ekosala vraiment kitoko. Donc il faut sala wana eloko moko mikuse bien, nwani, mpona robe no ebima. Robe na biso, c'est vraiment joli. So robe oyo oza mokuse, nakobaki ntango kolata yango, faut tia vraiment talon molai, soni te kozala nyonso na se ya makolo na yo. Ma belle, regardez-moi ces robes. Batieli biso de biloko oyo, nayebi te so nabenga yango nini. Okotia yango même ici comme ça, soki olingi ke fente na yo emonana, okotia biloko, okokanga ngo mpe na nsima comme ça. Yes, soki okobwaka yango, tokokanga ngo mpe mopanzi comme ça. Ba les belles dames, kaka yo mo nde olingi olatela robe na yo, okosala yango eloko moko boye comme ça. Soki oza mposa vraiment ke fente na yo ebima comme ça ntango ozotambola, fente eza wana, eza fente impoli te. Non, eza impoli, eza fente impoli, mais okokokende mpa tailleur kotonga, ekomi ça impoli, ça dépend seulement. Mais soki omoni ke non, okolata yango comme ça, problème mpe eza te, okotika yango comme ça. Ma belle, I love it. Nani yango aosala mariage e etikali kaka place ya bato mibale ya ngai na Ems abengisa biso toya mariage, parce que La Rose aza deja na robe na ye likolo nango, oyo deja asali ye suki na ye, aka na mposaki bobengisi kaka na mariage, atambola, bomona robe na ye ndenge ezali. Eloko oyo koya kolanda biso encore eza na chasse comme ça, tokofungola, eza couleur rouge. Boyebi ke moi ezoya, ba les belles dames, moi ezoya. Oyo La Rose olakisaka biloko ya noir, non, parce que là nazoli bino bacouleur. Ok, donc troisième elamba na biso ezali robe. Ouh, eza robe comme ça, na nsima nango c'est sexy. E batieli biso, je pense c'est mapapu e, je ne sais pas si, je pense que c'est mapapu. Est ce que okolongola eloko ya nsima? Non, okokata yango, batongi yango kotonga, okokata yango, olongoli, etikali kaka robe normale soki olingi, ou bien olati yango avec ça. Mais ngai na komeka yango comme ça. Là nameki robe na ngai ya rouge. I love it, j'aime bien, I love it. Bomoni yango komona bandako, I love it. Robe na biso eza vraiment sexy na nsima. Regardez-moi ça. Robe na biso, c'est comme ça na nsima. Oh my God, I like it. I like the way basali ba fleur wana na nsima nde esali vraiment sexy, ça fait nice. Et ça fait ça comme, hein, c'est vraiment occupé. Mais soki to okolongola, so olongoli yango, ezalaka robe tout droit. Soki olingi olongola mapapu na biso oyo, mais je trouve que mpona première fois nalata yango, nalata yango avec mapapu nango comme ça, mpona esala yango seulement différent comme ça. Et deuxième fois soki nalata yango, peut-être nde nakolongola mapapu nango oyo. Alors the dress, c'est vraiment simple, eza robe moko vraiment simple comme bozomona, vraiment simple, robe rouge. Boyebi ke robe rouge erataka te, couleur rouge erataka te. Regardez-moi ça. Nalati yango na taille M. Et taille M evandi nga vraiment bien. Evandi nga vraiment kitoko. Même avec suki nanga mikuse. Je préfère que robe oyo comme ça. Nalati yango na suki ya mikuse. Mpona ba détail nango nsima elakisa. Parce que so natie robe, natie suki ya milai, ba. Bafleur oyo batieli biso na nsima ekolakisa te, ekobombana. Donc soki ya mikuse comme ça avec ces robes, ekosala yango nice. I really like the dress. Eza na fente na nsima, fente yango eza molai, mais eza fente impoli te, donc eza normal. E barobe ya Bella Barnet, soki osombi yango, eyaka toujours na basinga comme ça. Soki olongoli singa oyo, mabele moye ozongisa yango eza lisusu te. Donc mais commence avec cloche na biso oyo tolataki e na sapatu na biso oyo tolataki. Ok, nameka yango e nazongela bino. Ok, ma belle, là nayolakisa bino comme robe na biso esali. So nalata yango, nakolata yango comme ça. Yes, rouge comme ça na gold esali yango joli. Bomoni yango koma? I like it. Nice, simple, mais ça fait joli. Et na liboso na biso eza vraiment simple comme bozomona. So moto amona liboso, robe moko vraiment simple, mais soki opesi nsima nde esali biso bafleur wana comme bozomona, et ça fait vraiment joli. Nde basali bafleur yango, ça fait vraiment something différent. Ezala même mokongo polele, mais oyo batieli biso bafleur comme ça, et ça fait ça vraiment joli que j'aime bien. Et na couleur na biso tolati yango na couleur ya gold, esali yango vraiment kitoko que j'aime. Ba ene ba belle dame, comme napesi yango 8 et demi parce que c'est joli, c'est nice. Donc eloko oyo kolanda biso ezali oyo ezali chasse. Biso yango comme tokofongola, totala soki ezali nini na kati afin toya na robe noire ya komeka na bino. Ok, donc voilà, ba les belles dames, là toya na robe noire ya komeka na bino enfin. Ok, donc voilà robe na biso ya noire. Nayebi te, baoyo balanda La Rose Show banda longtemps, boyebi ke La Rose Show aza na robe comme ça ya noir et blanc. Yes, noir et blanc. Et là nazongo sikoyo na couleur ya noir parce que robe oyo, I love ndenge evandaki nga na nzoto. Mokolo tobimaki na Ems na restaurant, tokendaki na te robe wana noir et blanc, bato biso bamoninga kaka ke "You look pretty, you look nice." Robe wana ya noir et blanc, mobali nanga banda otalanga kaka boye na bouge te, lol. C'était vraiment joli na nzoto. Et là naye kozwa yango na couleur ya mwindu. E boyebi ke ngai nalingaka mingi balace. Lace esalaka vraiment sexy na nzoto, bale belle dame. So otali mingi, bariche balataka mingi babilamba ya balace parce que lace esalaka vraiment sexy na nzoto. Na couleur ya noir e nakomeka yango, nakozongela bino, d'accord? Ok, ma belle, regardez-moi ces robes, regardez-moi ces robes. Modèle evandi nga na nzoto, c'est taille M et taille M evandi vraiment kitoko. Oyebi ke couleur noire, Nzambe asala yango kaka mpona biso bato noir. Couleur noire, Nzambe acréé yango mpona biso bato noir. Tobetela nano Nzambe maboko mpona couleur noire. Ma belle, couleur noire, ah! Modèle evandi na nzoto, modèle eza na nzoto, modèle elati nga nzoto lokola poso na nga, mais eza poso na nga te, eza robe. Ma belle, j'aime bien ces robes. Bobiki nga alingami couleur noire, nabeki robe oyo nazonga na couleur noire parce que couleur noire eza couleur na nga préférée. Robe na nga oyo nabi mpenza 10 sur 10 parce que là eza kaka batongelaki yango nde nga. Ton tailleur wana azotonga azwaki nga mesure, ton tailleur wana azotonga azwaki molai na nga, ton tailleur wana azotonga azwaki shape ya nzoto na nga parce que là evandi vraiment kitoko. Mpona robe oyo nakopesa yango 10 sur 10. So nalata robe na nga oyo, nalata yango mpenza tout en noir. Yes, nalata robe na nga oyo tout en noir e natie baaccessoire na nga ya gold ya mike mike. Okotia mpe silver soki olingi, mais nga nalingaka mingi couleur gold. I love it, j'aime bien vraiment ndenge evandi na nzoto, rien à dire. Et regardez-moi ndenge balace na biso evandi, regardez-moi ces lace ndenge esali sexy na nzoto, regardez-moi ces lace ndenge ebwaki tolo na nga, evandi vraiment vraiment kitoko. Bale belle dame, rien à dire. Soki olati yango, ma belle, okotia bapa milai te, pa okoki kotia esuki awa. Yes, pa na yo esuki awa, okotia pa milai. Donc ntongo olati robe oyo, il faut yeba sikoyo ndenge akodenda. Koke lokola moto alati manteau te, non, kotambola te mbangu mbangu lokola moto akozomona na classe, non. Ntongo olati robe oyo, ma belle, il faut odenda parce que là ezala na bapa ya mike mike mpona otambola. Kotambola na bapa minene okokoka te parce que robe nazokona bike esuki awa nde bozomona wana. I love it. Robe oyo bomona ngango mokolo olata, mpona olata na suki ya mikuse, olata na suki ya milai te. Nalinga robe oyo na suki ya mikuse mpo badetail nango emonana, esala be na suki ya mikuse. La na eloko ya suka oyo batindeli biso na Bella Barnet. Ah non, balebeli mposa komeka esili te, mais. Biloko esili ya komeka. Ok, donc Bela Barnet etindeli biso eloko mosusu oyo ezali robe, robe asuka. Donc voilà, nakofungola tomona ndenge ezali. Ouh. Robe na biso oyo eza couleur ya noir. Wow, regardez bangelingeli là comme ezosala lokola badiamant. C'est vraiment joli. Donc oyo eza barobe moko wana ntango na ntango toza nango na sikomo malili ezali, parce que eza maboko milai. Oh my God, I love it. Alors mpe c'est kilo. The thing I love, babela bana batisi na bango ezalaka kilo mpe emonisaka nzoto te. Bota loka oyo nalati, ata naye pembe na caméra, ata so otie cycliste te, okomona sous-vêtement te. That's the thing nalinga barobe babela Barnet, batisi na bango vraiment kotala basala yango vraiment kitoko. Eza lokola tisi oyo, ata soki obendi ni tisi oyo, omona sous-vêtement na yo te. I love it. Nazwi robe oyo na taille M. Nakomeka robe na biso. Oh my God, naza bafeti. Robe oyo fona lata yango na feti moko na kokende. Robe oyo is really nice. Oh my God, robe oyo is really really nice. Non, nameki yango te mabebe nazo, you know what, nameka wana nzoto e nazongela bino. Là nameki robe na biso oyo ya noir. C'est vraiment joli, mais c'est pas facile mpona kokanga etirette. Nakanga etirette mokie comme ça. Etirette na biso eza ya kofungwama. Nakangi etirette te, mais regardez comme eza liboso lokwaki nakangi etirette. Regardez ndenge elinga tai lokwaki nakangi etirette. Ebongo soki nakangi etirette, ekokoma biso koma? Soki nakangi etirette, ekosala biso koma? Robe oyo ezomérite vraiment sortir, mariage, restaurant moko ya VIP, soirée moko ya kitoko, anniversaire moko na salle ya bien. Robe oyo ezomérite. C'est vraiment joli, ba les belles dames. Mpe the good thing I like about so olati robe na biso oyo, oza na mposa ba accessoire na maboko te, parce que regardez-moi ça, regardez-moi ça, ba les belles dames, regardez maboko nango ndenge eza. Waka na posa eloko ya litoi moko boye ya bien, ya mokie, ya moyenne, ekosala yo kitoko. Sapato nango moko ya bien, okolata yango na sapato ya argent, okolata yango avec sapato moko ya noir, ekosala yango kitoko. I just love it. Nga soki nalata yango, je pense natia sapato ya noir, eloko ya litoi ya argent, saki moko boye ya bien noir, parce que nga naposaki ba argent oyo efrappe mingi, yeah. Donc nobaki soki okee mpona robe oyo mabele kei na taille na yo normal, robe na biso eza kobendana, batisi nango eza ya kobendana. Kende na taille na yo normal, robe oyo ekokoka yo. Mais ntango ozolata yango, nzala seulement na motu oyo akokanga yo etirette. Ok, kozala lokola nga te, ezalaki motu akokanga etirette. Zala seulement na motu oyo akokanga yo etirette et c'est tout. Eloko nini oyo esilaka te? J'espère que video oyo esepelisi bino et j'espère que bobakisi ba m plus na kati ya bandako. Ozalaki na feti, onde koluka bilamba et j'espère que ozwi mwa nde elamba oyo osepeli nango. Kobosana te, beta tour na Bela Barnet. Ok, na Bela Barnet, La Rose aza na code promo oyo nakotia ngo na écran e nakotika ngo na se ya video. Ok, bilamba nyonso oyo nalati, balien nango ekozala na se ya video na moto oyo asepeli nango, oyo olingi osomba. Mpe kobosana te koutiliser code promo na biso, na kokoma yango nyonso na se ya video. Merci beaucoup na Bela Barnet na kosponsorize video oyo. Zala abonné, aime video, ekosala ngai bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abumba biso. Ntina te ekomi na ntina. Bye.